Sango et Panzana qui partout qui bakimbangé c'était à Mokototo 26 égal à 1 bazali ko kenankamba na ba papa. Papa Charles Lengenda azwa ki maloba le 12 février 2017 ezalaki dimanche kuna na Mokoto pe a limbola ki position ya ba papa ezali ndenge nini. Ndenge ba tebele ba bandeko benga epe ko tunaye. Papa a limbola ki ya ona lingi bolanda extrait ya message wana papa pesaki. Mokoto no bandeli ka tete kinga ya ko. Ba bidyo ki komunike mama Christine Lesi. Et papa vient de le Et ça m'en passe comme un manatique à la boutique.